Mbote balandi ya chaîne na biso Congo fula fula. Mbote na mo boss Banque Mondiale na pesi mbote ya tro. Lelo na memeli bino émission ya ba mama. Titre bopeto. Yango na e vraiment to solabino contre ba mama. Na so pesa bino conseil ba mama. Donc ba mama oyo balingi bopeto te. Soki otali na banda kuna bango. Donc moi ba yebi ko bomisa ndako te omona ba puku ndako mobimba okomona ba pese bazokotela même mobali tina biloko ye moko kuna salite yango salite nyoso ekombo tambola bango tina njoto omona kuna mwasi mobimba salite bana kuna akipaka te soki alamuki akenzela naye surtout na ba mama oyo batekaka ayebi ndako naye kotrete yango te asukolaka bilambesu ya mobali te amipesa mobimba na mombongo me ojiste kibo mama no otye wapi yo moko kuna mama ifo yeba nanu nga moko nde na zaboye eloko nini nango ezangaka ke na mibongisa omona mama kuna koto akataka bakunja te bakunja ekoma makasi ebimisa suki ya pembe do ekoma kontamine meme tina papa. Mwasi ya libala, ifo ye bako kata bakunja na yo. Okati bakunja sema peka. Okati bakunja sema boko. Okati bakunja ti oya sema, oya libolo, oyo koto, okati yango. Oke peko uta papa, lokwa yo okati bakunja, ifo natala papa. Mwasi mutabo msaka mobali. E papa, namoni bakunja, no koli e, ifo nakata. No, mwasi msusa zana ta kokata mobali ne bakunja te. Ya mwona zo beta sete paba mama. Tango oke libanda, eh? Ake kozwa mwana moko ya muke azoe ba valeur ya papa nengi asa donc alobi ngande na zaboye ana suki ya mwana nazo brisser le roi bébé soki a meme boy asale boy akate manja mwasi foye ba kokata mobali no manja keza kaka ke na benga bana verni ba yokata mobena na manja ka no olamuki na tongo bébé donc otie mai oniki mobali makolo. Ozi manja kabe mobali no banjo katango. Oui na libale ezala bongo. Eza kaka kete, oh ngande na zaboye na kenda ka salon na sala ka boye bopeto ba mama na zo beta fete pona ba mama ya bopeto. Lelo oyo ekomi ke mobala za mwasa za marié. Akomi ko kende libanda. Papa zo kende libanda. Papa aluka kanini libanda. Yo moko fana no lobi oh. Ne papa zo lukalima. E loko ni na mwezo zange pa nanga ke mobali nanga baka nga ke na basi. Baka nga ke na basi bonga kibo mwasi na ngeza wapi. Na chango wapi. Yo kuna na ndaku. Bapuku batonga. Donke imeble na kacha ndaku. Bapese kutu kolo bate. Bilamba bifunda kuna kutu kolo bate mobala kumo baye. Acha mtuko isolo. Azonga koto solo. Mwasi. Ava olala. Olala kana mobali eh. Ta msusu moye barate. Ozola la na mobali. Mwasi nyoso ava olala na mobali. Ta mozo ke kosukola. Ifo brose no. Ifo brose. Basi msusu mobali azo koka po pesa yi mnoko boete. Eh, pona nini? Mobali so acheka, namai. So la bibuka. So acheka, Me basa libanda babi, sa va bebe. Sa va bebe. Yo kuna na kacha nda kufuna mundo kwa mobali. Omona angote sa fe ina nedeza. Omona kamote. Libanda bazozo ba grand bisou. Ba bisou. Eko ma me mata e kolo ba sakomi. Me yo kuna omona kamote. Nazo beta sete. Mwasi na tongo olamuki. Olamuki. Osukoli munoko. Ava obima. Oni oprose. Na poko apo lala na mobali na oprose munoko. O lali, o pakoli mwa poudre, o tie mwa parfait, ba pakola parfait karete ke ozo bima. Pourtant, o niki matoi, basi msusu, mobali a olambe lena matoi, matoi solo. Elami basi msusu, mobali olambe lena matoi, zolo solo. Yo mwa si foko trete lo kwa nchoto lo, moko na moko, o niki zolo, o niki, o mwa ba mizirma, mizirma zo kende. Azo sukola mai, azo sukola matoi, aniki matoi, aniki zolo. Donc, chaque temps azo ke kosuba azo sukola libolo na ye pona nini po mobali soki aye do aza pre na nyoso eza ke oke ko sumba ozi papier oke ko nini ozi papier non moi si po za la propre nazo beta sete vraiment kota ba mama nazo na ka pona bino nazo wana kaka pona bino etala ka ngayo bozo mona na bien mama mswahili
maman m'swahili. M'swahili poema solo zomonanga. Moi si faut dans la popezaka kaka ke lelo onezaboye.